Voilà, bande koma na somi ekolo Congo, lo sako na bino nyonso esika bino bozwami etando wa bino poete bolanda émission otoeli bino mokolo na lelo na tango tolobaka toyaka tout d'abord kosenga lo sako na mvulusi kimbangu oyo nzambe bankoko atinda poete abatela mabele ekolo Congo. Nzambe oyo bankoko na biso ya ngai na yo bankoko toza ko reconnaître lelo ke ils sont là avec nous. Et Nzambe oyo akela mabele kolo Congo azawana na biso tokosenga ye matondo. Matondo tata Nzambe ampungu tolendo. Nzapa nzakomba Congo mungali. Vili mukulu. Mungu wa milele. Mungu baba. Nzambe gaungu. Tata Nzambe ampungu tolendo. Oya tina mvulusi kimbango na mabele bankoko na biso. Poete akengela mabele ya bankoko Kombo Congo. Mabele na yo. Mabele na ngai. Mabele ya bankoko. Et voilà mes chers amis, balance mes kolo Congo, toye wana pona kopesa bino rapport. Liboso na noto banda kopesa bino rapport ya oyo manso ezali koleka, oyo uti koleka, oyo ezali koleka na mabele otobengi na kombo ya Uvira. Uvira, tout d'abord dans l'histoire ya Uvira, nous allons vous expliquer en quelques minutes pour comprendre tout d'abord qu'est-ce qui est arrivé et qu'est-ce qui se passe na mabele ya Uvira. Uvira ezalaki village. Ezalaki Vilté. Qui sont ces gens qui sont arrivés à imposer les autochtones, les originaux? Il y a mabele ya Uvira que mboka wana est comme ma ville. Et pour quel objectif? Mes chers amis, quand le pays a été occupé, invasion auto koloba, il y a ba Rwandais, ba touti, ba kotaki na mabele kolo Congo, kobanda 1996 ou 1996. Boyoka ki baluaki basaki ba libérateur, ce n'était pas ba libérateur, bazalaki ba oyo bayaki comme ba agresseur, bayaki na système na bango ya ba agresseur ke bazo mabeli na biso en otage. Alors tango bayaki koso mabeli na biso en otage, bayaki na stratégie ya kokata mabela bankoko na biso oyo ezalaki na 9 régions, bakomisa yango na 10 provinces et na bakomisa yango na 26 provinces. Alors barivaki kosala yango. Alors, dans la stratégie de Bango, c'est là que tout d'abord, qu'on soit une partie école Congo et comme territoire na Bango, Mboka na Bango ou Apone comme Minembwe. Et tout autour de la région, il y a Kivu, ça là qui tout que imposé, kata Mboka, on a nyonso ezaki, village et comme ville. Alors, ce qui s'est passé dans Katia Uvira, comme ça qui Uvira ville. Uvira et Kangama na Bujumbura, et Kangama na Burundi. Alors, il y a une stratégie qui va jouer carte monnaie wana poete va s'installer na Katia Uvira. Donc, ça a été fait. Donc, ça a exterminé beaucoup de chefs coutumiers. Mwami est belé na Katia Kivu. Kivu, nous sommes Kivu. Nord, Sud, Nord, Kivu. Maniama, Kivu. Alors, Mwami, oyo yebaki makambu ya bonkoko na biso. Les baboma bango, bakenda mosusu batinda bango hier, mosusu ba extermina bango baboma bango. Alors qu'est-ce qui est arrivé? Les lots ba komisa Uvira ville. Pona ba jeune bango ba zo jouer, na les lots eza ko continuer. Alors batu wana bakufa bakunda bango normalité. Ba mosusu bakenda ko kunda bango soki wapi, ba mingi na kati na bango parce que ba rituel ya ba coutume na biso na kati ya Kivu ezali ke wa mwami bakunda kene bakunda ka mutu nyonso te po aza mokonzi ya mboka bakunda ka eba bakunda kete bachaka na étagère quelque part batie soki système ya moto et puis séparer corps na ambe bloko moko ya système ya coutume onga na yebi yango na mulai penza te. Mais après les bakosala ndenge wana effet ko salama na ndenge bankoko na biso besprit na yeko koma ko transformer ko koma nyama moko munene na kati ya mboka e ko na zamba po ebate la mboka. Voilà endeke salamaka et loko wana nyoso ba respecta ki yango te ba kota des ordres. Et voilà yango wana toza ko mona lelo eza ko leka na Uvira mai eza ko beta ba mbula eza ko beta mai eza ko toboka bandako eza ko buka bandako nyonso. Oyo bapaya batongana parce que dans le village ba komisa ngo ville ba moderniser ngo batongi bandako. Voilà bandako na nyusi za kokufa eza kokweya. Voilà bandeko
bato baza ko souffrir na kati wana ezali mingi bandeko na biso oyo tolobelaki bino na kanisi bomonaki totiaki pando oyo makambo eza koleka na kati ya Uvira. Voilà bandeko oyo nyonso elekaki na Uvira na kanisi moko na moko na kati ya bino ayebi yango. Alors bamdeko wana bamai wana esalaki badega na kati ya Uvira, bato bakufaki ebele na kanisi bomonaki na ba image oyo tolakisaki bino yango na po bato bakufaki na kati ya Uvira. Alors bato wana bakufaki na kati ya Uvira totiela bino te lili moko oyo bomonake c'est vrai ba inondation esalamaki ya makasi eza ko continuer ko salama na kati ya Uvira. Oyo bato bakufaki bomonaki bibembe ya bato ya bana etelebaki ezalaki wana na kati ya Uvira, mutu moko abosani yango te e badega wana eza ko continuer na kati ya Uvira. Et voilà bandeko badega eza ko continuer. Alors bandeko na biso oyo basalaki baza ko sala baza na kati ya Uvira ba constater quoi bakovanda bakoyoka kuna na kati ya mai bambondeza kobeta bambondeza kobeta makelele ba chant oya bakuti ya ba kolo ya kala eza kobeta ba nzembo bambondeza kobeta lero bambondeza kobeta mai eza kotomboka na sima bambonda wana. Et alors ba constater que y a quelque chose qui ne va pas, il faut pas mécanique au temps voir ba coutume et loko nini bako ko sala mais loko wana etikali entre parenthèses toujours bandeko baza ko tala ndenge nini bako ko sala pote basa la réparation na ba erreur wana nyonso oyo ba tuti ba memela ki biso na mabele Kolo Congo. Voilà bandeko bana nsonu Kolo Congo. Voilà, vous avez compris qu'est-ce qui se passe na kati ya Uvira jusqu'à présent. Bambule za konoka mai za ko bima eza continuer ko buka bandako na kati ya Uvira. Alors biso toujours tala na côté ya ba dégâts oyo salama na côté ya ba protection ba civil. Ça fait une semaine depuis ba dégâts wana nyonso e banda. Mais toujours constater l'absence ya gouvernement central. L'absence du gouvernement central est dit à quoi? Silence radio na kacha gouvernement central et à l'État. L'État est au lobaté, est au bougété. Donc il y a beaucoup pour t'expliquer bien tu es dans beaucoup CP émission que nous laïté pour Isali pour nous expliquer bien situation où est koleka na katia Uvira. Alors l'État démissionnaire pour nanini. Dans le principe de yebike na bakaya boye na bakaba catastrophe naturelle o eleka kana mokili mobimba ezamba le bosote eleka na Congo te mais eleka partout to yebaka ngo elekaka esala kanini soki ba catastrophe naturelle ya boye esalami esengaka ke ba oyo ba kwambia mboka oyo surtout lokola président ou ministre intérieur ou gouverneur aza surtout gouverneur aza mutale boso ya kochama kolo na lie wana akoya poete a assister atala de ganini esalami wana na kati ya mboka poete mboka wana ezali gouverner po epai na bango. Mais to constater que na kati ya mabele Kolo Congo ba lekisi plus de 4 jours ba moni absence ya gouverneur ayete ministre ayete batiki bango ndenge wana et 5 jours après, bazomo na cortège ya ministre azali koya na banani azali koya na délégation na ye. Ba jeune pe batomboki balobi non. Pas question to kotika bino bolekate pour être botiki biso na difficulté oyo. Voilà wana ozomo na bras de fer entre ba jeune ba kangi nzela ba barricade ba nzela avec na ba police. La police balobi non botika gouverneur aleka. Na général Mokokuna et alors ba jeune na kati ya kuna na kati ya Uvira batomboki balobi tokotika bino bolekate parce que ba biloko tout esalami boza koyoka na musika boningo ko système bisote. Voilà yango moni ba jeune batomboki batie ba moto na balabala batomboki balobi ke gouverneur akolekate poete asali abandon a tiki bango na kati na difficulté oyo eza kolekela bango na kati ya Bukavu na kati ya Uvira na Sud Kivu. Voilà en quelques lignes oyo bino oyo eza koleka kuna. Mais dans l'entretemps biso ngai na yo na kanisi to lansaki opération na biso SOS aide na Uvira. Opération to lansaki ba ndeko ebele na kanisi ba yoka ki yango bazalaki attentif na
appel auto lancaki po ete tosunga bandeko na biso oyo bazali na kati ya pasi na kati ya Uvira nakanisi bomoni to lancaki yango. Alors toko kende kosile to lancaki appel wana nakanisi ba mama bayokaki toko senga na bino vraiment tout d'abord to bana émission auto bandi awa pona ko senga bino matondo merci pour na geste vosali ya générosité ya contribution ya oyo nyonso yo tie ata 1 euro yo tiaki ata 50 centimes oyo tiaki oyo nyonso atiaki mbongo na kati ya oyo contribution tokomeka kotanga na lombango quelque bato bayeba c'est vrai bandeko mibele balingaki te ke totanga bakombo me bandeko ebele basouhaite totanga kombo ya ba oyo participer na opération oyo ni phase 1 oyo ya ko sauver bandeko na biso oyo baza na kati ya Uvira nakanisi wana baza komona ba photo ya ba mama anguimas ezo salama po ete bazokende kowelela biloko oyo mbongo oyo bino botindaki esalaki ekei kosala mosala kuna na kati ya Uvira nakanisi tokolakisa bino yango tokotia memba quelque son bokoyoka ndenge nini bandeko ba jeune bana mike oyo bazali kosepela na ndenge nike balia ba bonbon kala ba biscuit kala bozo mona wana eza bana mike baza wana basepeli bazuzu ba biscuit oyo mbongo yo tindaki ba mikolo pe bazui oyo sengelaki bazwa o wana boza komona ezali biloko oyo mbongo bino botindaki tosombaki biloko tosombi ba biscuit o boza komona ezali ba carton ba biscuit o wana o boza komona wana eza ba carton ba biscuit o wana ba mususu za ba madesu ba mususu za loso mususu za ba farine ba fufu ba nini biloko ebele basombi po ete bakende kokabola na basite ndenge boyokaki bandeko basalaki bapel nakanisi na ntango tosalaki bapel bandeko ebele bamonaki yango nakanisi wana boza komona image ya mwana wana oyo asimbi pake ya mobimba ya biscuit oyo azali kosenga na bino merci mwana wana azali kosenga na yo ndeko oyo contribuaki oyo salaki ata 1 euro na yo ata 1 dollar na yo oyo pesaki voilà mwana wana asengi yo merci voilà bandeko toke voilà tokokende tokolanda ba image oyo nyonso batindeli biso bandeko tokoyoka yango biso na bino bokoyeba preto bandeko tokota na bozindo ya émission na biso oyo wana voilà ba image batindeli biso ya mikuse mais toza obligé kaka tolakisa bino yango oyo nyonso eleki
Voilà, bomoni angwema ezali ko salema wana poete bandeko biloko bandeko bazaliko welela biloko baroka bolela bango to salaki effort na bambongo bino botindaki to salaki toke de kosunga bandeko wana oyo bazali na poste kanisi wana ba image chaque ba site ezali ebele o wana boza komona bazo continuer toujours ko distribuer na ba coin quelques coins oyo to meka ko choisir oyo bandeko bazali kuna sur place bazomona que c'est important ya ko partager ya ko distribuer ba biloko wana oyo nyonso. Donc voilà bandeko tope sabino rapport oyo nyonso elekaki wana bandeko bolanda bino moko. Utaweza sema jambo gani diaspora ambayo imefanya kitu kama na hiki? Akiachia hapa aendelee. Asante. Ndio. Papa Sayala ngia. Sauti. Okay. Ametumika neno la Mungu ambalo limesema ya kwamba nilikuwa na njaa na ukanishusha. Okay. Kwa mama mbona hamsemi? Mbona watoto mpite ukize na mweu. Okay. Papa Sayala, Papa diaspora tunashukuru na kidogo mnatutumia. Ukikamata kwanza unawe mkono urisi. Okay, na remercier mingi Papa Sayala, tumuni biloko kusali bien. Vraiment to sepeli mingi pa diaspora na biso, boza la kusunga biso kaka. Okay. Wanga bo kotika biso susute. Boza na biso plaisir, vraiment na biso ezana moi susute. Confiance mingi toke pa bino. Merci mingi. Okay, Papa Sayala oyo bosali vraiment na. Voilà, merci bandeko, merci wana ezalinde na bino bandeko na biso oyo nyonso ya diaspora oyo nyonso a contribuaki kocha 1 euro na ye oyo fala futa facture mais a pensaki pona kosunga bandeko na biso mais ba difficulté ezali ko continuer liboso na no tokoloba to mekana no ko na lombango excusez-moi bandeko bele balinga to tanga te me toko tanga memba kombo ya bato oyo mingi basali kamwa geste toko senga liboso merci mingi na famille yendu na kati ya Angleterre famille bandeko na biso Masiana Beniko Ntumba Ndona Wumba Nkele Voto Grand Louis Luzemo Munga Zimoli Kasula Richard Luzolo Lwanzambi Marie-Thérèse Nyalonda, Tomisa Tumbaza, Lumangende Beya, Dima Mbesembi, Nyati Mbambu, Yuyi Lulu, Mavinga Kianga, Bantuba Mazoko, Vander, wanaza kombo, na kanji kombo ya mobali to mwasi ya mundele, bon, voilà, mamsa rolingati tutanga kombo na ye. Antonika Ulu, Kanzu FIFA de 21e Emma Eugène Kanisi Masuka Edouard Mpasikantu Basila Lila Kwe Félix Ebou Mama Pasteur Moïse Sakombi Mama Tete Sayala Botolo Inano Gisèle Ntumba Mamami Mayele Kizela, Christine Siama, Ntuli Gentil, Mabeti Christine, Nganchani Mopero, Lukamba, Voka Maïla, Lutandila Bessa, Malonda Edi, Papa Malonda Edi, oui, merci Papa,
Kiputa Tuzevu, Mama Mampuku, Papa Nkalu Jean, Ekila Bosawa, Biavanga Nkala. O wana bandeko, o mingi batindaki na numero ya compte, oyo totiaki na compte ya oyo IBAN. Numero ya compte ya IBAN, o totangi mingi la plupart na bango, et quelques-uns na kanse mi balé, ou mi satu o batindaki na niveau ya nani, oui, quelques-uns na kanse, oui, c'est beaucoup, batindaki na kati ya RIA. O batinaki na RIA, mais toujours que moi ba difficulté muke na ba oyo batindaki na kati ya compte ya otoko belela na kati ya compte ya MoneyGram. Na bato batinda na kati ya MoneyGram ezalaki na mo ba difficulté ba mingi basalaki berere ya ba kochaba itwa kochaba prénom bakataki ba kombo to ba ntasaki ba kombo et puis ça biso ka mo ba difficulté pour te toujours mbongo wana na noté mais bolibi si poto monike ba numéro na bino ba kombo ezali awa na ba papier toko joyango toko bakse ba kombo na bino na ba liste wana tozali suka na numéro na kanisi kaye mobimba ezali awa otoza kotanga ezana kati ya kaye OS Otoko benga OS Uvira bomoni na ba monta na bino o nyonso botie ezana kati ya kaye na ba kombo nyonso ezali wana tito suki na numéro Mbia Vanga to suki wana na numéro 43 donc o nyonso chaki 1 euro 10 euros 20 euros 50 euros 100 euros vraiment tozali ko sala musala poete ndeko nyonso azwa quelque chose amo azwa quelque chose tozali ko solo na bandeko. L'urgence c'est quoi? Les besoins c'est quoi sur place dans le terrain? Les besoins sur place dans le terrain, étape mi balé, na kansi auto sen na nous aide, ya ko de bango ba lier quelque chose, mais to consulter, to constater que beaucoup de familles, plus de 40 familles, baza ko passer la nuit depuis ce temps-là jusqu'à présent, bazo passer sous ba mangi. On a rapport tozui na tudi bango succès na ndenge balobi bazana na libanda ba mingi bazana kati ya école musu bazana kati ya ba église mais mingi bazape na quelques familles ba bombani bopo a place zate na église place zate na kati ya école ba bombani ba fani vena sia ba mangi. Qu'est-ce que nous devons faire? Alors tozui décision na bandeko ke à partir ya lobby samedi ou dimanche tozoti na mbongo lundi au plus tard tozoti na mbongo basomela bango bâche pote ba se protéger ata deux familles ba kota na kati ya bâche moko pote to sala musala wana donc tozotinda basomba ba matériaux ndenge na te décider ba kosomba ba matériaux o ne se permettre bango ba paou ba machette ba pastor bali nyonso poete ekoko ede bango ba travailler na ba lier nyonso oyo ba ko sala sauvetage ndenge ba sauver bandeko pour soit ba tumula ba longola bandeko na kati ya ba poto ou eloko nyonso eko sala ma donc toujours former bango ba sala équipe moko ba somo matériel oyo eko permettre bango ba zala nango na kati ya ville ya Uvira donc wana ezali aide oyo bino bandeko na biso ya diaspora na mbongo bino ko salaki tozo sala effort que to organiser biso na bandeko baza sur place basala pe quelque chose pour être to sungana biso na biso. Voilà bandeko bana some kolo Congo wana zaki rapport oyo toaki nango mukona lelo pona kosenga oyo na bino oyo achaki 1 euro na ye na kati ya opération to salaki SOS to sauver bandeko na biso na kati ya Uvira. Voilà en tout cas merci na bino nyonso oyo a contribué na 1 euro na ye na kati ya opération autolobie secours na bandeko na biso obaza na kati ya Uvira. Voilà toujours continuer na ko sala effort peke bandeko mususu oyo batie na quelque chose te ba ko sala pe quelque chose numéro compte za wana bosala ngo pote tokoza la peke toza la pe na caisse na biso oyo koko sala ke soki eloko mususu sala mi quelque part na kwa mususu to bana ko zela ka to lela ka te mais te ko sala po bandeko beli ba pesi de wana balobi ko bos toza la pe na caisse ke e de koko zala po moni makambo esalami na kati ya Uvira to lekisi 3 jours et des alakité et tout ça to contribuer mais surtout dans la caisse na biso oyo ezana mbongo ke tozana mbongo na biso na caisse na biso moko na kati ya diaspora oyo ko zala ke kamoko ko d'urgence na Kinshasa na kwenyo so ya kati ko Congo ke tokoko sunga bandeko na biso d'urgence sans kozela aide ya gouvernement parce que tout le monde que gouvernement sont des voleurs.
gouvernement sont des voleurs, sont des mafieux. Voilà, bandeko baza ko senga, baza ko zela ba 5 euros, ba 10 euros, o ezo ko uta na maboko na bino. Mais voilà, baza ko yiba ba millions. Ba millions, bandeko ba sel déjà presque une semaine, ba moni gouvernement te, ba moni ba service wana tout. Voilà, tozo senga, biso moko to kokate. Ya solo to ba vérité. Tout la vérité que na biso moko to kokate toza mosika et tozo pesa mbongo na kanisi bato pe bazo tozo tindela mbongo baza pe na besoin ya kotiaka mwa mai na munoko toko landa bango to muto a tête a sala ka nguba balanda ke na munoko te bazo aider biso tozo sunga na biso bango pe bazo sunga bandeko na bango donc moi to landa à détail ba calcul nyo c'est te mais tozo senga na bango bolingo ezala kati na biso ne friske ka moi los o biscuit moko ou l'idée sur moko onde kwa tena munoko na kanisi merci wa lebi wana ba lebi merci na nga moko te mais ba lebi merci na biso nyonso oyo to sali cotisation o to continuer ko sala ba cotisation to mi pesa na confiance to sala na bomoko to sala ke soki likamwe kwei soki kwei lelo to ko sala pe capable to tinda 500 000 euros 2000 euros to tindi ke to sala te to ba sala ka appel pour to sala ka ba mbongo ya diaspora kanisi Européen ko bandel ko la bandeli et ça la soukate et servir d'exemple na kata mukilike oui nous sommes aussi capables comme batu ya solo o batu nzamba sala pona nini ba communauté monsieur sala makandenge wana ba communauté belé ata ba tutu ba yiba ka mbongo e pa na biso o baza ko bomba biso pona ba minere na biso baza na ba compte na bango baza na ba caisse na bango oyo ke likambo ko ba bimisi 10 000 babimisi 30 000, babimisi 50 000. Mais biso vous allez incapable, il y a qu'on résoudre le problème, il y a 1000, il y a 2000, il y a 3000, tout ça qu'on se là 5 euros. S'il vous plaît, tout personne a confiance, tout ça na bon moko pour mbongo eza ba papier. Mais ça utile pour te aider na tango ya difficulté eza na kati ya communauté. Voilà, on est là qui comme message au naki pour un remerciement ya oyo nyonso abimisaki 1 euro na ye oyo abimisaki 1 euro na ye 1 dollar na ye en tout cas nzambe oyo mvuluzi kimbangu nzambe oyo mama kipamvita nzambe na biso ya bankoko to belelaka tata nzambe ya mpungu tulendo nzapa nzakomba akongo mongali vidi mukulu mungu baba mungu wa milele nzambe gawo nzambe ya bankoko abakisa bino na pesi bino vraiment bénédiction wana nzamba azoka ngai abakisa oyo nyonso abimisaki na ye ezongela ye na kanisi na ba acte boy ba monaka kibomoto ya bato ezate ko za mbongo oke no pesa na pasteur wana achaka nyonso le bumu na yeme akipaka pasa baninga te voilà ba kaya boto moni kaka kombo ya mama pasteur moko mama pasteur oyo abimi na tomoni ye wana mama moko alobi mama Moïse Sakombi oyo apesi contribution na ye na ndenge na ye moko mais tomoni ba pasteur bela ba église belé tomoni église moko te telmike bande ko biso baza ko lela kuna to kene ko lela na bango elongo tomoni église moko te tomoni pasteur moko te voilà pour la komisa binoke vraiment ba monaka moto na tango ya pasi towe ko remarquer que bato wana nyonso baza wana bazali bato yo bazala besoin ya kolia kaka mbongo. Ok papa Sayala. Ok merci na motema obuza na ngo vraiment ya mawa. Lobi ndembula ebeti makasi donc bato bazo sala boye. Mbula ebeti bandako ekwe kotoyo balongwe na ndako balongwe kote na bango o kote mususu bako kende lisusu mai etrouble bango ebuki lisusu bandako bakeibo esali lisusu boye ba église na ba école donc nyonso eto bino bozolo bapona corona donc koto yo corona biso toyebi corona te ezali donc bato bazana kati ya église kati ya école lokola sable papa Sayala vraiment malgré ça la ndambo malgré ça la moke vraiment lobby to manquer bango vraiment to manquer bango ba petani ba basali boye ba swali o bangana zuite ngana sali boye vraiment bosali musala papa Sayala soki bokusunga bango na ndengo wana ekosalisa bango mingi ekosalisa vraiment ok ndeko na sepeli mingi ok merci.
Voilà, merci wana et s'adresser na bino nyonso. Wana za message bandeko to pesa ki responsabilité ya ko sala musala wana kuna, c'est vrai bandeko baleki ebele. Mboke za munene me botala bino moko kama muke tozu oyo to sala ngo pona nini te to sala plus que ça. Pona nini to mi pesa na confiance te, to pesa confiance na Caritas, to pesa confiance na ba ONG wana ba mbongo ya mi ba ONG to ba pesa ka tala lelo ba monanité bande ko na biso ba kufi na nzala baza ko kufa na nzala baza kufa na libanda oye ba ONG wana otobeta ka tolo baka ba monanité. Voilà bandeko ezali pasi na mawa ya komona ke makamunyo set ko leka na kati ya Congo et service de leçon toyeba à qui nous avons affaire. Et te biso ke moko na biso ayeba ka ke biso moko nde to bongisa Congo moto musa bongisa Congo te bato nyoso bayaka wana bayaka otala intérêt à sama belé ya mbele Congo ba kosaka biso. Voilà tout moni yango. Et alors c'est à nous de s'organiser comme bateau, de s'organiser tout le moyen de sauver bandeko na biso. Matondo na bino nyonso bandeko. En tout cas, non sincère remerciement à tout le monde. Vraiment merci pour votre générosité. Matondo.